Facebook kala. Na kota na na perfil ya copine na ngai Fulgence. Na mon appelle Fulgence kala. Ta na ba photo na e. Oh! Ma copine. Oh, azu copain asika. Awe mi sante ka azu mobali asika. Ça na ta ba photo monsieur. Mais il y en a bana 4 vraiment. Hein, bana 4, chaque bana bana tata na bango. Chaque mwana sa na tata na e. Ya mwa mobali afoza la ka zobe. Hein, tala, foza la ka zobo ke nolinga. Hein, moi si a na bana 4 vraiment. Foza la ka zoba. Hein, biso yo yo na bana moko bazo mona biso te ma copine. Azui kopé asika vraiment. Comprends pas za jeune, hein. Ta na ma photo mususu. Eh. Bakeipe na magasin. En plus, Robio, banda na défi sa e Robio a zongi sarate. A zui pa kangi photo na Robio. Hein? Robi na ngai. Banda défi sa zongi sa a Robi te. Hein? Hi, bakende pe restaurant. Bazaki na McDonald's. Hi, tanda kangi photo a zola ki sa ambala. Hi, mouta pasi, hein? Bata pasi baza akabon. So ake na restaurant a kangi photo. Iwana. Abandi ko la saba tunyo suba mona kakena na McDonald's. Eh, ko kamwa. Eh, ta ba peri kango. Ba peri kango ta la makasi awa. Eh, on dirait ba ki kombo wana o batu ba ande ko kombo la na Afrique wana. On dirait ba poso masango siko e kembi. Eh, bo ba maquillage ati ba ta la ba maquillage makasi on dirait mutazo ke na fête. Eh, mutu fota maquillage, eh légère. Maquillage moko makasi te na journée yekita maquillage mota sali makasi hein moi mobali opéra na uyo kele mawe bana 4 penza ke olinga lakini nga pa copine na bana 4 nga ye wana na mwa moko bazomona nga ite eh ko kamwa eh ma copine azwi chance penza abeti libafu na zelo eh kala motoka na zoko tonga ye Ye pa zo benga ngai. Allo ma copine Fulgence. Bonio. Kale. Oyebi na uti ko kota kaka siko na perfil na Facebook ma copine. Eh, na moni ba nouveauté na perfil no ba photo a kitoko. Eh, na moni na mbinga moko ya mobali. Eh, ma copine. Eh, ozu mobali asika. Komone nani? Komanda Kadhafi. Eh, mobali yon kitoko, yon ke simbi bino. Kuple moko kitoko, magnifique. Eh, mama? Na moni bino ka ozo ngala. Eh, ba makiyaj, yon ba salyo kitoko awa. Perik wana na sepe na periko yo tia. Perik yon kitoko. Perik ite, batise yo. Oh, tisa yon kitoko. On dire perik. Eh, ma kopini. Na robi penzo la. Yon ke robi wana penza. Oh, e bongi so pe baloba piko bela robi ane e bongi so kuto leka nanga mukola robi hein robi an kitoko makase simbio na makiyaj no na periki na yo na mobali na kote vrema en tout cas e pesi kitoko baba tokos obi ke na sepeli komo na onde osu kope a sikango ya ona bana 4 vrema Na sepeli comme ça ya boko la obana wana. Eh kozala pe yo moko eza mabe. Eh na sepeli makasi pe ya kopini na ngai. Eh olobi nini? Olingo ya na ndako. Pope sa ba news. Ya no na ndako ponga na bane ko bongisa ndako pe na silisi na na chambre ya bana wa. Na bane ko bongisa mwa ba biloko. Ya kama kopini yako bete la ama solo. Eh mobile ya pende. Donc couple na bino penza. Rien à dire. Et loka ko bak seza te couple moko parfait. Couple moko kitoko. Yaka ko ma copine. Nazo zela yo. Ok. A tout. Joyce. Aku fanza la zoya Joyce. Bomba babi loko nyo suana ba gato anonga na sala ki. Yobi ba gato ana ya ninyo ya karoti na sala ki na gato a chocolat. Na ba pom nyosu eh o bombi nyosu kota na frigo eh ba shi wana pe bomba pa kufanza la zoya ye mokote azoya na bana na e 4
na angwa invita angai eh ngaka batu bayana ndaku na ngapoa nini ngaka sana mwana moko ese batu bazoba invita anga na bandaku na bango eh muta o invite nga zati banka koyaka na na bandaku abaki yesu kwa na na bana ekate bakufa nzala na ebana na ekate na e moko bakufa nzala bomba biloko nyosu eh bomba biloko nyosu pa yoza na bomba tsa biloko nyosu na frigo eza la baba chipsi bomba ba chipsi bomba biloko nyosu pozo ya na bana na ye babe aba kufa nzala yeah eh ngana nga na nga invita nga eh kanga mtu nakabela batu bilamba kanga ka na yambaka batu na ndaku na nga eh ngana nga benga nga en plus pe azo ba pe mobali ya komo na ye komanda komanda Kadhafi eh moi mobali nga mona kite moi si pe na bana 4 na bana 4 penza amona itaza vegle eh biso yewa na bana moko ba omona biso te bana 4 musale eh ali boma na mtu na yeye.